Breaking news, special breaking news. Bandeko na nga, ngonga esi epusani, ngonga eza mabe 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 na niveau moko bondima te ke ngonga ya mabe. To ba sataniste balauki ndenge Nzambe atindi biso topesa ba information. Soki yo oke komipesa epai ya moto aza sataniste, ozo participer na masumu na ye, okokufa, akosakrifie yo. Alors basango toza nango awa, nauti kozwa message vraiment awa, nabomi nkombo ya moto atindeli nga. Ezali breaking news. Alobi pasteur oyo azali awa na télévision, pasteur oyo boyebi na nkombo ya vie na ngai Thomas, bobengaka ye Kinkosi. Pasteur wana aza na télévision awa, na dénonça makambo na ye. Alors bana Londres bayebi, aza na église oyo abomisi bato ebele, abebisi bafamille. Tala makambo auti osala. Breaking news: Nkosi abomisi driver na ye na Kine mpo na campagne na ye elingaki esalama na Kasangulu esimba. Frère wana bakokunda ye samedi oyo, donc bakunda elobi. Campagne esili. Ezali vrai info, bauti otindelanga yango sikoyo. Ozomona, nabombi numero ya moto atindi, me bomona message nazotanga yango. Ngai nakoselaka moto makambo te. Bomona message yango, bomoni message yango. Donc ndeko wana awa abebisi bacouple, ye na Sakayonsa ya bangembo oyo abengisi. Akomi sikoyo na système lokola bandimi balandaka proverbe, babimibimi. Akomi sikoyo kobengisa banganga ya Ghana, banganga ya Nigeria, azokosake baa baprophète. Alors tala neti azobengisa prophète moko akoya, me aza ne nganga, aya na baéglise ya bangembo na bangembo na Londres, basala service. Asengi bato tu balata pembe pembe, mpe na kati ya service wana bakotia cantine ya mai, motu tu asokola maboko. Bien aimé, bapratique ya doctrine nini oyo? Eza doctrine diabolique, doctrine satanique. Le bino bozosokola maboko na cantine, mai wana ake nango, ake na bachance na bino nyonso. Alors bato oyo batie biso mpasi na Londres awa ezalaki Ntokala, ezali ye Nkosi Kibota oyo toyebi na nkombo ya Sakayonsa, na oyo tobengi na nkombo ya Ogi Supu, oyo ateya babêtises awa, ateya makambo ya mbetu liboso ya bana na église. Alors mutu wana, botala elongi na ye, eza ndenge motema ne mabe ali, parce que papa na ye azalaki nganga, azalaki moko ya bacommissionnaire na Bandal. Papa Ogi Supu, bandako nyonso ya bana Bandal bateka, bakóma na Kingasani, na Masina. Tata wana soki akoti na lopango na bino, kisi azalaki na yango ekei. Donc lelo oyo na Londres, na Angleterre mpe na Poto, na bapays ebele, bana banganga nde bakóma bapasteur. Donc bana banganga wana baye te mpo bapambola bino, me baye mpo balakela bino mabe. Botala makambo esalami. Ndeko ya chauffeur, ntango tozoteya azoka te, ake kokóma chauffeur ya Sakayonsa oyo aza na église awa na Londres. Alekisaka bato oyo azali collabo, azwaka mbongo ya Kabila kosala baémission awa mpona kokumisa Kabila na Londres. Alekisi frère wana mpo campagne ya Kasangulu esimba, me esimbi te. Frère wana akufi mpe campagne eza annulé. Ndeko na nga, okeba l'heure bozokende osambela. Biso l'heure tozoya, toza contre mutu te, toza mpona koyina bato te. Tala l'heure tolobaki makambo ya liwa sere na biso Marie Misambo, bato bakomprena ye biso te, mais lelo bato bakoma bisa biso réunion et raison. Omoni famille wana ndenge yali, bayebi Nzambe te. Et puis baza na kati ya famille wana, eza na bato baza initié lokola Marie, parce que Marie akei, ezali te ko ake na lola ndenge Ester azokosa. Ester ayebisa bino mpo na nini alongolaki ye basuki, mpo na nini alongolaki ye manzaka, parce que Ester azali agent diable. Et puis botala bato tu bavandaki pembeni na ye, bakomi kopesa bisa bapromesse. Alors famille na ye baluka délivrance, biloko na ye bapesa yango epa basali na Nzambe. Soki batie makasi, mutu makasi, kitara Lwambo alaki, osimbi, obeti, okufi. Combien de Franco Lwambo, mongo ya Franco, bato wana nyonso bakufa mpo basimba gitara Lwambo. Ndenge moko boyebi Bakongo, Bakongo so basimbi kisi ezalaka grave. Donc ndenge moko ndako wana, biloko wana badésire, soki baluki Nzambe te, lokola mikomisi héritier ya kitata, tokoyoka sango na ye. Alors touti opesa, ezalaki spécial breaking news, kolakisa bino makambo nini ezoleka na Congo, makambo nini bapasteur bazosala. Soki lelo ngai nalaki faux pasteur, me bafundanga mpe lelo oyo lokola natelemi boye naoloba vérité, bato bakoya na basango ya lokuta, kosala bavideo bamosusu mpo bayebana na nsima na nga, bamosusu mpo basalir nga. Nakorépondre so na video ya motu moko te oyo amoni ke nayiba ye, naa na problème na ye. Olie olisala video, kende ofunda nga na justice. Oyo amoni ke nayiba ye, nasala ye mabe. Naza mutu mabe, naza na mbongo na ye na na nyonso. Soki eza ya solo, fo oza na bapreuve, mema nga na tribunal, mema nga na la police. Mais soki oyo kosala video, bocomprendre kaka azoluka base. Nga na korépondre te, nga mpe naosala concurrence na motu te, me naosala mosala Nzambe. Alors ezalaki breaking news na balabala monene ya Mongaliema, juste liboso ya Mongaliema. Ezalaki Proverbe 30 depuis Manchester. Bokeba, bokeba, bokeba. Bolobeli blocage, bolobeli baproblème. Nasaleli bino émission ndenge nini bokoki kozala délivré na blocage. Prière ya pauvreté ezalaka te, prière ani ezalaka te, ezalaka kaka semence, parce que Nzambe apesaka semence na semeur. Merci mingi, nalingi bino mingi, nalingi bino mingi. Proverbe 30 depuis Mongalema. See you then.